Congo Promo, est-ce qu'il y a un fané? Ah, Ralph Nguindou, est-ce qu'il y a un fané? Est-ce qu'il y a un fané? Pierre, avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité où ils en ont dans mon athée. Il faut sentir la caméra, il y a caméra et caméra, il y a image et image. Ralph Nguindou, qui tombe la PM. Congo Promo. What a plus, what a boss life. Find out the best African news on www.congo-promo.net. Congo Promo, le meilleur du meilleur. Nazala toujours nesengo, ton naïba rabino nde bozara toujours ébélé, ah, ton naïba rabino bozara toujours ébélé pour l'émission où ils arrêtent sur www.congopromo.tv5.com où ils arrêtent Ralph Nguindou mokonzi, babi entre lui et l'argent il y a pas un trait d'union, mutobo ya wazate, merci ébélé na bana poto, na bana Angola, na bana Brazza et surtout na bana Kin union sur l'émission sur www.congopromo.tv5.com. où il y a mon compte quand des notaires luba trop bête les luba masolo na artiste et surtout artiste au bolinga qui est tellement ébélé et puis ils en a demande na bino andé to yo luke le loto bête moi ba masolo ébélé et puis tu ko assister na rap pour mon ndenge évolution ya groupe na ndenge ezali. Je suis accompagné avec Raïsi Kangi que derrière la caméra et pourquoi pas dire un grand merci à mon coordonnateur Serge Mpiana babi mon konzi pekaka moi na mayele na kata ista. Je dis aussi un grand merci à Christian Mboui et puis la public nyonso o balingara émission na binu ya lisolo. Sans plus tarder, Raïs Kangi Toleka. Balal Tony Mbote. Mbote lisusu. Kariboni. Ok. Merci beaucoup Nabana Poto Nabana Angola ban onyos balinga biso et puis balanda biso sur www.congopromo.tv5.com où ya Ralph Nguindou kande na lubara mokonzi. Toza toujours na artiste ka poto misana kozala toujours pembe na bango to beta ba masolo belé. On attend bon mon invité na ngabo comprendre s'il s'agit de qui, de Alima Kiangando. To ko beta na mba masolo trop, to beta parcours nae et puis to e balelo to ka ba masolo Altoni. To ka ba Kariboni to éviter ceux qui tout ça ana masolo nini. Sans plus tarder na ko pesa na nombote ebele na to nyos balinga biso et puis la onyos ba soutenir na biso na libanda ya mboka lokola minor mwanza babida na simplicité na kata Chicago to beta na ba masolo et puis to zonga. Merci beaucoup na Raïs Kanke derrière la caméra, pourquoi pas mon coordonnateur Serge Mpiana, un grand merci aussi à toi. Bonjour président. Bonjour maman na biso journaliste munene vraiment ou yazo confirmer na kati ya mabele ya banka. Pour sentir le moro wane ni ko laksani. Wana c'est-à-dire to benga ngweza cri de guerre. Pona ko lakisa vraiment na bato nyonso to bavanda na mikina minute bazota la biso. Ba sentir que no groupe cinématographique Artoni toza. Ozali papa ali trobeta moi ba masolo ebele pour bato ebele ba yebi parcours na yo pe to yebi place obimela peut-être ça na bato msusu eza première fois amona yo akolinga mpe obetela biso moi lisolo na yo ya mukie obandaka ka théâtre mbala moko pa muyombe gauche to obandaka ba théâtre na ba balabala na ba école ndenge parcours ya bato msusu eza. Merci maman journaliste, question moko ya kitoko pe elengi en tout cas pe singa ma posa pinda ya kopesa yano. Oyebi l'impérial ya limaki ya ngando ngandi na zaboye mutu nyonso tu abandaka quelque part, mutu nyonso tu abandaka ka quelque part et cause la ta forcément te tant so bandango na ina ezaka quelque part tant soko banda pe na kati ya école ezapeka quelque part. Bon ngai ya limaki ya ngando na banda quelque part na quelque part au place na landa na kanisi batonyo so bazota la biso za même na poto eza toloba poto en général français, États-Unis, Allemagne, wapi Angola, Nairobi, tout le monde ba yebi ke mutonyo so tout l'impérial alima ki ngado banda quelque part maman na banda quelque part exactement wana benga kaye champion du Congo mokili mo baba yebi champion du Congo kiongozi. Voilà, c'est ça. Maboko makasi pour na miombe gauche. Champion
Babi champion, merci Belé na Muyombe gauche pour saluer la biso artiste. Au hasard vraiment artiste à confirmer. Et puis tout le monde ba koko bazana si matande ba sa fierté ya musala et bazo représenter car Muyombe gauche. Muyombe gauche pas nao azo représenter. Muyombe gauche pas nanga vraiment maman journaliste c'est ça question ta musu ba te Belé ba sala ba confusion nango. Muyombe gauche pas nanga il impérial ya lemaki ya ngando. Muyombe gauche pas nanga za papa. Voilà, c'est tout papa. Il est père pour moi. Aza papa na yo a formé yo oza succès belé osala na baking awa na kutu eza ya kolubela te et puis moto akoboya yango aza te lelo oza na groupe ya Altoni. Est-ce que so zwa ton rôle moko ya kopesa papa pe aya ko jouer na bakoko na ye? Bon, vous savez, Muyombe gauche aza n'importe qui te. Hein? Non, opportunité on negoya. Tango koya na koyebisa beaucoup mona ye. Eza problème te. Mais na moment où on tozana no boyena no na penser nango na nuti. Mais tango ikukoma bo mona ye. On a nini groupe Altoni et Laxini. Groupe Altoni eza groupe moko ya basage. Ya groupe moko ba bato belé basana na kati ya monde ya cinéma. Ya ngwana yoki groupe Altoni. Eza groupe moko ya basage. Bato moko boye basala e belé pour na cinéma congolaise. Hein? Mingi pour na ekolo. Yango wana ki groupe cinématographique Altoni. Bato moko be baza dynamique quoi. Basala e belé pour na ekolo. Tu qu'ils ont divisé par Ali et Tony. Est-ce que dans l'opinion? Est-ce que dans l'opinion be pour ya mutu? Tout ça ko e baté que zara Ali mélange ya Ali na Tony. Groupe za Altoni. Tony c'est mon vice-président et je suis son président. Et président d'un groupe cinématographique Altoni. Yango na ebisio keno ezali groupe bato moko boye basala ebele pona ko sepesa bato na Congo. Yo bolongo na muninga bo bando travailler na sika moko bolongo ba moko yo ye bo sali groupe bati oka président en entendant bien était vraiment yo ndo za ki président ya yo yana. Est-ce que ngaba pona ki ngapona oza la président? Yo longo eti yo sala groupe. Oza président. Na lobi groupe botama oyo Altoni oyo botama ali président. Et kotika la kanengo na tine mokile kokufa. Tony akotika la vice-président tindenge nini mokile kokufa. Loba piso ki nzambe azo ko garder biso longtemps na mokili soki yezoye akuti na no biso tozali de groupe ko kendengo wana. Vous comprenez? Vous croyez que non na kati ya Congo na biso oyo boye tout ça groupe ebimi moins de 3 ans et kangi Kinshasa ko Kinshasa eloko facile. Hein? Bah c'est pel soki lelo to kangi Kinshasa. C'est parce que bana oyo ba apprendre yango facilement. Hein? C'est parce que ba apprendre yango facilement parce que eloko on a évité soki ba mususu ba kolongaka awa lobi ba koma ba minisier bon ils appellent ma bétignon c'est zaka musala. Vous comprenez? Mais eloko oyo bana oyo ba ko apprendre eloko oyo ba ko défendre biso ba papa na bango lobi. Bazo prendre kitoko soki bandimi na bango bandi imagine na Kinshasa et maman au sali groupe na Kinshasa ba kinoa soki bandimi yote oh binonyo spozo landa biso partout dans le monde entier comprenez là nous sommes avec l'artiste tozo beta mpe masolo et puis bozo mona ka ambiance ozo régner à na plateau nanga ya lisolo ndenge za tozo beta ba masolo tu pendant pourquoi ali eloko moko ezalaka cher pona kozwa omoni maki ya ngando oyebi esika yango ezalaka soki mutu azwi akabeli omaki ya ngando boya pesi yo kanga eloko nazoloba lelo bana poto bokanga yango eloko babengaka maki ya ngando ezali eloko moko soki bakabeli yo yango eke soki oyebi kobomba maki ya ngando wana te eke obungisi yango ekoye pasuki soki oza na posa ya mususu yeba esika yango bazwaka yango ezaka facilité po esika maki wana ezalaka esengaka liwa ya mutu swate makila ya mutu esopana Yokali. eloko wana trop makila to mutu esopana donc mutu mususu akufa donc yo ndongo longo pa Muyombe gauche osala Altoni donc eza na mutu pe na makila esopana ki na mutu akufa ki est-ce que comment le la lobby ma journaliste question no ezala mabete landa ona zoloba na lobby eza loko moko eza cher pesa rare soki ba pesi yo yango foye ba kobatela soko osali erreur ke maki wana ekoye pasuki yo tia na mutu na yo ke place maki wana ezalaka soko za na posa ba pesa mususu ye ba place ba kenda kozwa yango bazoka yango na facilité te parce que place wana esengaka makila ya mutu esopana soit liwa ya mutu donc yo pona kozwa yo fo liwa ya mutu eloko nyonso ezalaka cher na marché ezalaka rare te yango wana
Voilà. Merci beaucoup. Là, c'est l'artiste qui parle. Mais qu'est-ce qui fait que vous avez rare, vous avez vraiment été dans le rare, parce que je sais pas, peut-être non, on a son CDT, mais non, on a mon nom dans le vous avez sollicité, moi je sais personnellement que vous avez très bien, vous avez vraiment apprécié na kin abatunyo balingarayo na musala na yo. Mais na banzonzing vous avez raté pour nani. Ma producteur ba c'est pela na yo te, peut-être oui ba ofanda na batute, tom susu ba résoudre. Est-ce que nous avons des producteurs au Congo? Banzonzing ça la mebele. Ba producteur solo bazali. Mais ba via ndeko na bozala na ye ba bimana. Te yoka via wana za lek petite sœur. Wana za promotion ngando. Nazaka très fier na via wana. Vous comprenez? Mais na ebité tam monsieur kozala peut-être na ba monde auto côté nango peut-être ba nini tout ça tant mususu ndé. Mais via et pas nanga aza leki. En tout cas vraiment j'ai beaucoup de respect vis-à-vis na leki nanga wana. Promotion na biso bangando yango wana. Hein? Tangota ba via ba pauvre mbonge, otala ba santa mbwangi, otala ba leki na biso ba suza, tu vois là, hein? C'est-à-dire batuwana oyo nazotanga wana eza ba promotion ya bangando. Vous comprenez? C'est-à-dire tozali ba artiste moko ya ntsaka te ya buzoba te. Vous comprenez? Tant mususu na ba détermination pe na ba vision d'être mususu kokisana. Vous comprenez? Si réellement na Congo il y a des producteurs na Congo. Pour pas tout les producteurs mususu bayaka peut-être na ba groupe ya bato pona koya kosakana na bana groupe. Producteur moko boya koya uli aya pona makambo ya musala aya na cadre ba affaire o aye na kati ya groupe na yo akoya ta mususu moni akomi na kati ya groupe na ngawa bana na ngaba zalaka bie bayoka naka alingita mususu 4-5 filles na kati ya groupe yo mutu moko. Est-ce que vous comprenez? Alors mutu nga lokola ali ndenge na zaboyi soko ye na groupe na nga yo producteur na cadre ndenge wana nga na to coopérer. Vous comprenez? Parce que je ne pense pas que non ba producteur au bayaka et pas na biso place ba vendre ta musu ba musu na ba poto ta musu na ba Londres ta musu ba place ba vendre baza ba célibataire. J'espère que mingi baza ba marié. Ozomon yo ko yabo ipoto sangana to sala musala mais yo ye na projet peut-être ya ko sakana na bana ngala kati ya groupe et pas ngana omona na okitsayo na komona ndo uzamu to na ko travailler na yote ponga na koza na besoin lobi bana oyo boy tout ça babala te bakuma batu nga papa na bango na sentir que non na ba famille bana oyo biologique ba mona que ali wana moi franchise ezali série eza côté kuna to zwa bana opona ko ya ko sakana te to zwa bana oyo peut-être musalo baza ko sala lelo yo ba se retrouver na kati ya musalo basalaka yo producteur soko ye na série ngando yaka na zana besoin to sala boulot boy toko solo la na yo masolo ya musala to suka na musala soko lingi ozwa mwana awa zwa na ndenge ya solo et puis ozwa ye lobi obala ye po lobi na loba mabete bien toza ba leader d'opinion ozomona toza ba leader d'opinion oyo ozwi mwana na ngai soko lingi ya solo po banonga na kobala bango te. Moi je suis marié, vous comprenez, je suis père des enfants. Nakolinga pe bana olobi lobi ba ko mape ba marié ba ko mape ba père des enfants musalo ba yaka ko sala pona nini ba luka occasion moko boito bundana bango lobi baba ndako vivre pe na musala oyo mais yonde ko nango ko ya itake producteur tango ko ye o vanda soki na poto o vanda soki na je ne sais pas na Londres Amérique Angola ou bien wapi c'est pe la pe bande ko na yo bazali ba te retrouver na musala oyo to ko travailler ngai na bana oyo na yo ozomon koya teke na komba producteur oya ko boma sous groupe. C'est pourquoi moi na mona ka vraiment ceux qui vraiment ba producteur bazalaka d'abord bato ba ko mona lelo na kati ya monde wana eza biso ba ali ponga na za artiste lelo te groupe oyo eza groupe ya sika menga na mutu akala Tony aza mutu akala ba producteur ebele ata ba vanda ka wapi ba yebi groupe tango biso to banda na ba miyombe ko to banda na kati ya ba groupe chaîne ya télévision ezaka e koma 6 ezaka 6 te to sala succès na mboka oyo. Vous comprenez? Mais les lois, groupe les lois, et botami lokola mayebo. Ba chaîne et ba télévision, et botami lokola mayebo. Na monaka, il y a na Congo ba talentueux bazali. Ba artiste bazali belé na kisasa wa na Congo en général.
ba artiste baza ebele. Est-ce que ba artiste nyonso baza ebele ba botami lelo na kati ya Congo boye na bi mingi baza baleki na biso balanda biso ba mususu balinga biso na musala tozo sala po ekomisi bango lelo ba artiste. Vous comprenez? Mais côté on a respect faut ça. Ceux qui bazolo bakeno ba nani ba producteur ceux qui aza sérieux ayebi ke tozo ya epa ya ali kuna poto ya kosala musala ya solo. Bato bako trouver za banani. Eza ba biso. Ba bilo mususu basala sala na tala kana ngango. Babilo musu na monaka oh nzondike mongo bato basangana kiboye oh tout ça et puis oso otali ba leader rebelle loyo ba komi ko kene kokota ko sangana na kacha ba kiba monde wana po bazokima responsabilité ya ko supporter bano bazama on a ba groupe. Je te dis yanga ngata sana ndenge nini kasi yo kana na lobi boye bato ndenge bazana ba o ba yebi ba mi yebi. Ozomna batebele zaka lelo na kati ya banzondinge basangani oto sala kanzondinge metoko tali meme azana groupe tamsu groupe na yekuna na kisasa bayebi yango te tamsu telegata na te tamsu na tebe lega na yete elega na ngote yoka na kati ya kinzondinge kuna na za soki ndenge nini metoko tali na ba television awa boye chaîne na ele kaka wapi azana chaîne te groupe na ele kaka wapi ezana ngote soki groupe na ele kaka tangu mususu batala kangote mutu atala kezaka mwasi na ye likangu na ye famille na ye tu vois. Mais nzoka biso ba ali oyo boye tout ça toza bato oyo na Congo oyo toza na ba kombo e vanda. Vous comprenez? Siko ba producteur na ba komi ko kima wapi? Ba komi ko kima toujours ba place au légèreté ezali, facilité ezali. Côté logique ezali, autant ko ya to solo na affaire ba kimaka. Vous comprenez? Producteur za moto il faut za na ba moyen ko ya ko tia producteur d'abord à cause de l'orgueilleté. Producteur il faut la humble, aux la simple, au solana mutunyo sona lolenge ou esengeli. Pour biso ba artiste oza lokola ba produit. Ba producteur na bayaka biso toza produit et pas na bango. Vous comprenez? Ce qui olingi produit na yo été comme bien, il faut ba ko encadrer ngoti. Mais producteur mso roza na mbongo produit groupe Mombate mais alingi tam so ça film a bengi kaka yo moko. Présence na yo moko alimaki ngando na nini na film na yi. Wana poko kelete. Oh, na kenete pona nini? Est-ce que mutu nini aboya kambongo na mokele? Mutu nini na ebité? Mutu nini anduka bandeko na ya poto ya Londres, Angola, Nairobi. Yebisanga mutu nini ona mokilo aboya kambongo. Mutako boya mbongo azate. Tango yo benginga ali na ya to travailler obe na ya kokota na moi eloko na yo moko boy moi idée moko boy na kota na kati yeba be valeur ya muto yo zo benga te yeba be valeur ya muto zo benga ese ndoke nango naza ko benga oyo naza ko benga pona sakana na ye oza naza ko benga ye po musalo to kosala peut-être on a aucun c'est-à-dire à te retrouver à te retrouver. N'est-ce pas? Tango obenginga to sololi na yo bien, na monika na ndenga to sololi na yo, eke nga na sepe na makamango, e bon na sala te pourquoi? Mais bande kono pe belé ba se retrouver na monde ndonzing, ba artiste belé ba ko voyager, ba okende ba poto, ba msusu baza a pe ba ko pe stable, ndonzing pe fongoli bango pe makasi. Mama nga na sala ka ndonzing te. Oyo mo linga. Yo kana sala ka ndonzing te, est-ce nga na za ya kokufa? Moi je vis. Groupe nanga eza ko exister et puis parmi ba groupe o lelo yo etie tempo na Congo yo na kisasa awa na Congo Alton eza na pointe ko sakana te na ndimite ke na ba groupe eza na Congo awa o eza ko talama lelo na kisasa je ne pense pas groupe nanga ko ma 5e place et je te dis eloko nazoloba boye ozomona nga naza artiste moko te ya kokendaka na leki na ba TV na kende ko loba na kende ko mikumisa o talanga na za na boye o talanga na sala ka boye talanga na za danger non respecter chaque mutu na kwena ye ozo comprendre nga na za artiste ya bilobela te na za neloko koleka na TVT na keka na nini na télévision na le kapona yo kisabato motema passe ce n'est pas ça. C'est-à-dire on dirait ba leader belé bazo bunga nzela ya musala tozo sala artiste faut la simple parce que toza lokola ba pasteur musala na biso za pona côté ya masse vous comprenez yo ke na TV ok koluka kuna omoni ngadele kutu na za boye na tonga ndako moko boye 17 étage yebisanga fanatique nini yo yaza na posa nani fanatique nini yaza na posa eloko wana fanatique azali keno pesa e conseil na télévision
teya batu ba sepela et édifier ba famille ya batu. Moto azana besoin ya vie privée na yo que na olakisa ngona TPT nani azana posa na. C'est-à-dire ba leader wana ba complexé. Même pas vie privée de n'engana l'Obama, bino bozo te à masse, et commis, ba PD, ba lesbienne, au monde accoutrement ma bé, na kata monde théâtre, na monde théâtre, au monde a basi, bazo boto la mi bala batu, mi bal, bazo boto la basa batu, désordre, et continue na kata y a théâtre, yongo moni ezana ba parents sous ba komo boya même côté la théâtre, ba komo mona sa. Maman, yango moni otuninga yawa, na ba monde oyo boye ngana za éducateur. Vous comprenez? Même dans la télévision, ils ont pour côté à batu, côté à mokili. Des fois, tu as pas na yoke la bagarso, ba na poto mawa mingi. Na yoke la bango mawa makasi, na yoke la bango mawa makasi. Yoko bima na poto oye awa par exemple. Oye ba makambo na yo. Est-ce que moi si na yo zane na poto kuna oko respecter été quand même. Oko pesi ata kilote mama bana non atako. So na zoloba mabe en tout cas bolimbisanga na za leader d'opinion et loko na zoloba eza musana nga pona nini pona kote ya ka mabota ta mususu soko yininga loba peut-être yo ndo za na posa ko inanga parce que biso wana kini to vivre ka ezaka pona bino te yango te mama to vivre ka pona bino des fois boye daka biso makasi vous comprenez mais ta mususu makana ba mikili boye ko tumba zamba awa na kisasa mais ozobosa na keno na mwati pe ozani na ndako kuna na mobali ozani na ndako ozo respecter te. Vous comprenez? Ah, au monde, quand même, aux journalistes, est-ce que vous avez un lobby? Vous avez un kacha monogonayo. Bon, peut-être que maman journaliste. Kasi, yango la zolobat. Oh, on a quand même ezanga mutuali mutuna lobby te. On les journalistes sont munena na zota la biso vraiment. Non, zalaka boye. Aux journalistes parmi les journalistes on a sengaka aux zalaka ka boye. Ko changer te. Vous comprenez? Ko changer te. Zalaka ndengo zalaka boye. Vous comprenez? Kolanda pa ya ba mususu te. Zala na yo ndengo za. Po natala ka moko tamusu ke journalisme awa na mboka na biso na kisasa awa na Congo awa boye. Ebeba nango Ebeba nango. Ebeba. Ba journaliste na biso bazaka oyeba lisusu. Musala o omoni ki journalisme eza musala moko noble. Sur les sous journalistes aussi va comme. Non, tozo solo eza masolo tozo solo te. Tozo solo nyoso te. Et na lobi mabe. Il y a des comédiens. Merci beaucoup d'avoir la pote. Tu as ramassé la comédien parce que tu as la comédien. Et ça, bon côté. Les autres bêtes en plus, ils ne à propos il y a des comédiens, hein, moi valeur aussi sécurité. Vous avez un problème avec des condamnés na biso, bah où t'as besoin ya boy. Tant boya ka boya kana ba faire. Ba famille baza awa ba yeko contrôler ba makambu ba nini kama toza ba chrétien to sambelaka to banga nzambe wanati to banga même ata nzambe wanati boye bisanga no yozo bima na mikilo yawa olingo pandela nga groupe ndengeza awa po ba groupe ba tebele bo panza panzango ba tebele ba komi ko sona eza guerre na nga bino bande ko na bino na biso te mais ezali nde masolo po tozali lokola ba pasteur biso yo musana biso eza ko te eza ka conseil nazo pesa naza na posa na bino naza pe na posa pe ba producteur pe boya awa to sala pe masolo e kende pe kitoko ozoma pe boko sepela omoni kolia nandako soko zolia kaka ndunda munoko pe ko baye ozo comprendre sepela le lole mwa ndunda lobi kuna batie mwa ndongo star nani nanzoku musuni anzoku na nini na ngai to asate na mwamba et ça la kabwa bien tozali maboko eza kufungama producteur oyo ayebi keno aza producteur aza sérieux les groupes artoni oyo eza ya yo ngala linga biso to linga ndete ay mama journaliste ba producteur oyo ba ventrier po to moni ba ventrier belé ngala na beta moko likofia wa je te dis nangana beta moko likofia wa awa nangana beta moko likofi Ozomona pona nini bande kona biso boza na ba occasion nzamba pesi bino ba possibilité mais boza na souci bande kona bino te ba congolais. Ozo comprendre nzamba pesi moi eloko moko boye oya osung donc o kabulango na bande kona yo gagner ndambu kuna bango pe ba gagner ndambu mais biloko bosala kande ezaki tokote. Ozo comprendre naza contre bino te mais tozala ndé sérieux tozala musana na sérieux po ba musana na biso et que de bien pe biso bande kona bino apé to se retrouver voilà.
Merci beaucoup Nassir Bino Nyospozo Talabiso. Vous avez vraiment un coup là. Un frère Nabiso, Jean-Paul Luchimba avec son album Jamais. Na maison Nabiso et à production JBC. Ils ont produit Scalaté sur Nabiso Mimi Mavatuku au Azan na Belgique. Kalaté torobeta moi ba masolo ngo moi trop alima ki angando olongwe pa mungombe gauche au sali groupe Altoni toyebi mingi artiste bazala soki alongwe quelque part aye ko sala groupe naye abenga kabandeko naye o baza pe ba leader et puis o basala ba combo pour ba ko soutenir groupe ne ba chaye poids pour groupe eye bana mais yo to moni le contraire olongwe yo moko ye o travailler yo moko o sali effort et puis o fandisi groupe yo moko na king c'est comme ça la nani ezani. C'est clair, Moussa n'est allé d'abord, il faut que tout ça, que l'ingé Moussa lango, peut qu'on respecte ango. Parce que là, comme moi, Théo, il est kakana, quand il y a beaucoup de gens qui ont la discipline, exacte. Moutou d'abord, il faut mettre dans la discipline. Vous comprenez? Moutou soit qu'on joue discipline, au vent d'ici ango, et là, qu'on est sur le salama journaliste, et qu'on sait pas. Na l'obité que nous avons beaucoup boya, on appelle na ba mususu, il y a ba groupe mususu, hein? Na sina tourna na papi fula papi fula sia tourna awa na benga pe bandeko nanga mususu pe bako batana ba groupe na bango na joie pe na bango awa metoza na bango pe pa vie kuna bato kwa ba maboso to joie na bango awa na kati ya mouvement ozomona donc na ba o mususu batika leza nango mabete ese musalo tozo sala ese suki lelo na kokoma na zape na bato déjà na sina pointer bakoya tuka eza mabete eza mabete kala mingi wa tozo banda eloko moko ba par rapport wa boy tout ça eza émission na biso moko ba sike bando le kana antenne tokuta na ba ali bazana katiti na ba leader ebele bazana kati eloko wana vous comprenez donc c'est comme ça nako ko boya te moment opportun ko ya nako benga bango bomo na pe bato mususu pe ba yepe c'est ça pièce ozo le ka titre na ngweza pièce tozo le ka eza le boma mokili pourquoi bon les boma mokili ça dit ali eloko moko boye sale makala mokili o bato bavandi o na lole ko sale matin vous comprenez de ba chose moko horrible hein oyo kuko salema awa na se awa na mokili o tozali mais na lola kuna nzambe azalaka eko sale matin est-ce que yoko bimana na papa bokilo na yo Oda boyo zande konanga dada wana ona dada wana ezolo bilanga ebele boyebi sanga eske ndengo za wana dada eske yo ndengo za wana eske okobima vraiment na papa mobali nango tenatuni bon nayebi ba question za na yo eza yo mituna ndeza yanga ye ozo comprendre c'est-à-dire ezali eloko moko muto okende kobima par exemple dada boye abima na papa bokilo na ye esi yebisanga eloko na lole ko salema vraiment otana mwasi na ndaku mwasi mama bana na yo bovandi na ye bambula ebele boboti na bana misatu mine mitano oye ko comprendre lobi okuna bana wana baza bana na yote papa wana nyoso bana wana nyoso baza tata na bango est-ce que na lole ko salema iboma mokili c'est fort hein et vous comprenez eloko na c'est-à-dire wana bazo benga ngweza nini liboma mokili mutu ozana mwasi lokola ngai ali ndenge na zaboyi maki yangando nazana mama na ngai mwasi na ngai mama bana na ngai na pale nazana ndenge wana to vandi na ye te yokate nazobotana peut-être nazana problème ya kobota menga na yebite na zui mwasi o yanga mwasi onanga na pesi mutu mbongo abota na mwasi wana est-ce que na lola likamwane ko salim tu vois les bons mokili yango wana hein ozomona poto zako yebisa batu balongwa na banzela wana parce que ezopesa nzambe honneur te weshimiwa eloko na vraiment kotikela kopesa pe nzambe honneur ata mokolo moko te ozi ngai nazwa mwasi na ngai comme marchandise et puis na pese pas mutu mususu te pas voisin moi li boma ce sont des exemples que je donne moi li boma mo qu'il place et vandi po makambo nezo salema et comme courant na kati ya Kongwawa et comme ko salema pamba et comme il y a habitude dans le Congo. Mais nous devons aider aussi la nation. Pour bien se dire aux abos et tout, aider le gouvernement dans tout ça. Vous comprenez? Tout ça, c'est le landais nation. Tout ça, c'est le landais moka. Et puis tout ça, c'est le monde entier.
pona koteya mokili mokili ebima na nzela ya mabe tambola na nzela oyo elongo bani. Alléluia. Yes. Et en tout cas, il y a toujours l'ambiance ici. Merci beaucoup de venir exposer à la bisou. Ali Makangantou, film menine bimisa we pata na mokili ça les Nakangibwe. Ozoloba o ebimisanga. Na lobi teke na groupe nanga na lobi. Na groupe na yo te. Et pas Muyombe Gauche. Ah, pas son excellence hein. Mon chimiwa, champion du Congo. Donc Nakangibwe. Et tata Ali telema kundanga mudunanga e bori msanga ngwana. Sorti na. Ezala no nini film ani zara somo. Ezala no nini robete la biso moi li solo to moni kala wana ba spectacle ezala mana ba école. On biso to wana ba secondaire. Ezala nini? Natina picho titre yango. Na kosepela makati luka champion du Congo il y a décortiqué yango. Zara acteur principal si. Mama, yo katala moni hein. Ndenge nazabo. Kaka li solo mukie batu ba CP. Tobeta li solo ebele, tobeta li solo moi ebele ya groupe cinématographique. Tobeta. Wana ezali groupe ya Pakaya Lingomba. Omoni Pakaya Lingomba la kisi nini? Tamso bato musuba comprendre nakate. Ngato na benga ka Muyombe Gauche Pakaya Lingomba et la kisi que le visage. Hein? Pakaya Lingomba ndanga za wana aza mieux placé soko kutani na eboyi. Ako expliquer l'histoire wana très bien. Poza idée na yenda yebi makati koleka. Kozalana. C'est bon. Nega mabete na esprit ya bien. Voilà, wana za papati. Bozala na groupe ya Muyombe Gauche. Na ba via, bozala tellement belé pe à son âme pongé ou atika biso déjà. Bo simba Congo, bo simba Afrique na kolo ba penda bo epata makasi. Bo longwe ba msusu ba eba remplacer Sima. Kolongwa na bino de part na bino na Muyombe Gauche. Ti lelo bomo na groupe à Muyombe Gauche. Et je évoluer toujours bien et Kiti to eza na position nini. Tant que pe président. Aïe, en tout cas, yo za la question pour que soigner ça va tout la bouclier. Merci. Au moins une question tu ni wana mama, hein? Tant que Muyombe Gauche existe, hein? Groupe nego za la kaka. Pour la konde koloba que non soke Kiti soke Mati, je ne suis pas mieux placé pour répondre à la question wana. Yé moko. Yo comme le roi public aux autres. Yé mokonde a ko expliquer yo est-ce que groupe za et Mati to groupe za ko kita. Je ne suis pas mieux placé pour na ko pe sa réponse wana ko sala analyse wana na ko sala ngote. Vous comprenez mais na yebi que no le groupe Muyombe Gauche du fait que les vieux papa azana na bomoi groupe wana eza et puis ko sala kaka. Je rappelle tant en retard. Pourquoi pas? Kabi mwana nini oyo avanda kaboye, mwana nini oyo avanda kaboye, azuinda kuna ye abali mwasi na ye aboti bana, akenda kotala papa na ete. Mais yo to monde na ba pièce te. So ki tala papa to monde yo existence na kati ya pièce ezo. Joindre na kati. Oh, na ko joindre na kati ya ah ngaye. Na ko joindre na kati ya groupe ya Muyombe Gauche. Soko ya bengi ngate. Na okendeka moko na kimakasi bona kebo ya levier, pesa ngarol. Soka sengi demande pananga na kosani na koya. Neti pananga wabo. Est-ce que yako yaka ba epsinga ka no pesa ngarol na kota? Non, so na zana posa na ye na bengi ye. Soka ko répondre na demande nanga. Ma pesa te. A jouer rôle na ye. Esili. Hein? Mais quand même ozolanda pièce. Ya nani ya Pakalingomba? Oh, mona na tete pourquoi? Non nanda kat. Nanda ka pièce am titre pièce wana comprendre. Bana titre wana eza nini? Yes wana pour biso nyos tozolanda ngo eza vraiment kitoko. Titre ngo eza nini? Naloba kaka. Natalaka. Docteur chrétien. Possible. Eza docteur chrétien. Natalaka. Oh, Natalate. Natalaka. Oh, Natalaka. Hein? C'est moi le réponse est où tu vous Oh, t'es? Oh,
Mais ce qui est ultime aussi, quand même, tout ça quand même encadré. Vous comprenez? Et c'est pourquoi ce que le président cause là, donc il faut que vous appelez conseiller Makasiti. Bateau Baza Simana, il faut que vous belé. Si vous êtes président, vous êtes leader. Bateau Baza Simana yo. Yo comme vous allez quoi, comme indé le quoi, bateau yo zo bundisa bango. C'est-à-dire simbate. Bateau Baza Simana, il faut que vous belé. Ce qui est utile pas banapé ma bezate. Mais naebi ke natalaka, naebi titre pièce on est allé docteur chrétien. Ok, merci beaucoup na Alima Kiangando na réponse Babi impérial Alima Kiangando. Le quoi yo ozwaka tant vraiment ko sala nzunzing te banana yo ko permettre bango ba ke sala nzunzing. Oh. Maman. Parce que ça ba président mususu balinga te bana ba sala. Non, moi ni ba président mususu baboya ka bana ba sala nzunzingi, pona kati nzunzingi buzoba ileki. Je te dis, pour Nanzonzingi, Bouzoba il est qui trop. Vous comprenez? C'est-à-dire, elle m'a dit responsabilité à Batu Mususu et que négocie la wapi, na kibanzonzingi wana. Nazana bana Mususu baza basala kanzonzingi, na kopekisa mwana nzonzingi koma. Mais mwana nanga kosala nzonzingi, na kopekisa ete me nga papa ifuna sa nini? Ifuna yeba. Na kopekisa pete. Eloko yo kende kozwa kuna na nzonzingi wana eloko so bakopesa yo sokende kedini na koyeba nano eloko ni bakopesa okuna est-ce que eloko bakopesa okuna ekosunga ona nini eloko ni balaki bakopesa na nzonzingi yango soko yebisinga eloko yo bakolaka yo kuna bakopesa yo ezali eloko yo moko osepena ona koboya koma pota muso eloko wana ekosunga yo ta muso nga ko déranger nga aider yo pe osombi miliki otiena ndaku osombi kamwa lipota na yo osombi kamwa nini na yo na ko bopekisa bana pourquoi eza lokola ba nazana bana na kati ya groupe ba bengi mwana moko boy sorti na société moko songolo en place awa boy akende ko sala publicité moko songolo na ko boya po azwa mwa eloko esunga ye na ko boya te naza ba mususu wa basalaka hein eza na pekisa na mama deje na pekisa mutu na pekisa te mena yeba potango ko ponto webi atata ntoza ba veto so tina bana mususu bake basali eloko wango na bato babenga ka bana ya batu bakende ko sala banzonzingi yango bazaka pe seriete okoyo sengi mwana wa ya bien okomi kono ekomi keno akomi makangu nanga ekomi kuna neno akota na groupe na o place okende ko zela ya zonga lisusu te c'est-à-dire er moko ba leader oza respect na baninga te hein bosoka na moni keno vraiment eloko yo so na tini mwana nga kuna ezake na kende ko komisa mwana nga koma balabala so na zomo na pona ko protéger mwana nga na ko boya pe na boyi nanga na boyi nanga pe siko programme groupe ezandenge c'est que ça m'abete programme groupe ezandenge bo sala pe ba spectacle oui to sala ba spectacle belé mais to arrêta ki ngona vu contenu moni musalo to zo sala yo senga il faut concentration makasi vous comprenez po bato batala kabiso na bandako akolinga te bo présenter ka bango ba biloko moko boye ya bozoba na ba TV muto avandi papa na bana bavandi boye il y a des histoires qui passent à la télé ba para beaucoup vanda na salobo bo supporter ko tala ngote tant so ba chebwe papa akimi soki papa ko kima te ko mona bana ba kimi po bana bazo ka soni. Vous comprenez hein elle moko to sala ka ba musa na biso mais elle moko to zaka attaché moi makasi na culture na biso eloko eko choquer batu makasi eko choquer libota makasi faut que éviter ko tiango na TV. Vous comprenez? Et c'est ça parce que na cause de l'homme na moi si moko on exposé na ziba mipende nyonso na tiango libanda tamso ko zana kati ya salobo papa wa boti azawa na tia comme grande fille et vous voyez ce que ça fait tamso baleki na mibali bakoza la wana tout ça tu vois ce que ça fait ça choque ata tozo sala ka musala ngo on est des artistes oui c'est mieux mais des fois to bundaka dango mais to bundaka makasi na ko respecter culture na biso ba congolais on est des bantous hein c'est ça ba artiste msusu to mona batatu soko solo na ba bino ezara rapport tozo la satan musala ndenge ezala tozo expliquer ndeti so mutaza chel jamais okola ta maputa fo a pour na ko carnet rôle fala ta sexy ala ta boye tatouage ali banda poitrine di banda mona ba nini basana sima fo mona na pona kola kisaki ya zandumba kola kisamuto azandumba est-ce que synonyme ya kozala ndumba ezaka il faut mutu a exposer bandini nyoso libanda hein ke muto avandi boye omoni mwana mobali moko azabu ale ofungoli makolo ndé la qu'est-ce que vous ndumba hein est-ce que vous savez qu'il y a aussi des femmes mariées baza bandumba baza respecter mibali na bango te mais alata ka bien a exposer ka corps na été baza moi si alibala mais chez la domicile vous connaissez azandumba oyebi yango bazali
Hein? Oui. Mais peut-être vous comprendre. Tu vois? Vous comprenez? Alors respecter mon balité. Baza. Il faut que des caca. Exposé. Hein? Ah, ce que je vais la rolata bongote. Bana nangana no pona kolata na contrôle ka moko. Nako exposé moi nangala balabala te. Nako misa actrice nangalo kola moi si moko ya balabala non. Aza kotea à cause de la ndumba là tenez bien. Mais rôle azo jouer na kacha za ndumba. Mais azo la ta bien. A cause exposé corona ete. Po banzoto na bango za wana eza réservé na mobali wa kochena ndako. Vous comprenez? Tout respecter bano yoti. Hein? Tout respecter bango. Ba groupe cinématographique ba groupe moko éducatif to sala ka musalo pona ko te ya mokiti mutu yoza kaka mutu azala kaka ndumba nde fatika la kaleso nyoto libanda et tout ça nde waza ndumba ndumba eza na wana te ndumba eza ah. Merci beaucoup, Jupemeya de London, Oazota Labiso. Pourquoi pas ma copine chérie, Aimé Kunku, ya Sam Coucou, à partir à Londres. Et aussi des gros bisous à toi, ma chérie. Babi Laetitia Kabumvu na Bonzambe, Oazota Labiso, à partir à Lille, na minute. Oyo. Théâtre Zéo Kita, théâtre Koufi, Batouazou se plaindrait, belé, mais je ne comprends pas. Tout le monde a groupé, malgré le théâtre Koufi, mais groupe Zobota Makaka. Na ba télé, théâtre Zotonda Kaka. Et ça, Nini, est-ce qu'il y a eu besoin de mango qui est théâtre et Koufi? Maman, théâtre et Koufi. Mais est-ce qu'on va tourner différencier la différence qui existe entre le théâtre et le cinéma ou série? Pour mon groupe, mutabimisi caméra libanda, ba filmer mutu na mutu karandela za kotambola, mais au commun na kati ya groupe na ya komi théâtre. C'est-à-dire mutona zo yebate théâtre sale makawapi, série sale makandenge nini. Vous comprenez? Hein? Théâtre et Koufi na kal na sens nini parce que théâtre kei na ba série ba cinéma mais ba kolo ba groupe wana ole ya kotia série cinéma bazozongi sa théâtre. Nzoka nde loko ya zo sale za théâtre te. Yango théâtre ku. Théâtre ça se passe dans la salle maman. Na salle mungita wana boyoke bo fuki ba bongo ba nini bato ba koti ba tie rideau bo spectacle. C'est ça qu'on appelle le théâtre. Mais tant que caméra c'est bibi na balabala bo filmer mutazana wendia zana zandu mutabimi akiti na mutu kakoti na boutique caméra bimi ni banda na balabala ce n'est plus le théâtre. Ba pesa tango ata kombo mususu hein. Ce n'est plus le théâtre. Vous comprenez? Théâtre Koufi po bato ebele ba koti na cinéma mais baza ko yeba ndeko différencier yango te. Différence nini eza ko exister entre théâtre na cinéma na série. Ozomona théâtre Koufi. Ouais, ozomona ndena zolo bakeno théâtre Koufi. Théâtre ndé Koufi mais cinéma parce que comme théâtre changer comme na ba série na ba cinéma. Ezande bande ko belé il faut yeba keno eloko azo sala oto salaka eza susu théâtre te. Théâtre za biloto bando sala maboko biloto bando sala maboke kala na RTNC ba série ba vie na biso ba mbiaka hein to za otala ba mama ba nani ba mabele hein ba mama zeke hein bazaka na kati ya na TV wana bazaka na salle moko me ba kati wana zaka maboke ndito bando benga maboke mais lelo biso to sala suba maboke te pour to komo déplacer na ba caméra ozo mais théâtre soki kiti théâtre kiti pourquoi parce que et nini série ba cinéma kiti pourquoi na Congo c'est parce que ba président ya ba groupe ya ba troupe hein bazozo wa musala na légèreté. Vous comprenez? C'est-à-dire mutu azako sala musala, c'est-à-dire président a commis le col Nzambe. Vous comprenez? Président a commis le col roi. Donc le président lingisu ko yo kata bato baza simati. C'est-à-dire président, c'est-à-dire commis ba groupe est commis le col royaume. Hein? Nde eloko siko ezongisi si nini série ba pièce osa na kisasa lelo Congo ezongisima mais soki lelo ba leader ya ba groupe lelo ba s'attraper que non ba toto zosala oyo bazali ba imbécile na biso te baza ba makaki na biso te mais baza ba collaborateur na biso tozo bango na valeur bokomona série congolais et komata komona que no bana oyo pe baza na droit ya ko vivre bokomona série na Congo et komata si président soko lingi comme gouruma Liembongo. Liembongo, liena bana base. Voilà. C'est-à-dire groupe Mobimba Boyale, yo comme idée, bah comme ya yo. Abattoir.
Vous comprenez? Et là, ça série na Congo Sima yango wana. Tango ba leader ba kozonga keno eloko tozo sala les entreprises les musala bazongi batu. Pour comprendre la série oyo nyonso oyo ba film congolais culture congolaise to kende toujours en avant. Merci beaucoup Narcisse. Merci beaucoup Kande na banda ikoloba vraiment vous ebele bozota biso événement isa munenena Merlin Rema Sabaot isa maison de production JBC entraînement des frères Gilles Jado azo produire sœur Nabiso Mimi Mavatiku na ba Belgique kuna concert isa les 13 juin na mene Rema Sabaot ceux qui bozawana ils a vraiment sermo a embela ranzambe bien ceux qui bozawana bo assister sur na ba concert wana vraiment et que vous allez bientôt comme kita na suka ya émission na biso ya lelo na invité nanga ndene bino alimaki ngando to beti mo ba masolo belé na moni ba masolo za tellement belé to meka mpe ko zonga isu mukolo mususu alimaki ngando agenda na yo par rapport à musala na yo ba programme ya groupe opesa pe moi numéro à contact tam sous producteur moropé azala sérieux alukarape troupe moro ya sérieux pour à produire à mon raté à cause de l'émission à CPLIP à co contacter. Voilà. Merci maman. Au moni programme nabiso agenda nabiso ya mouvement eza que chaque lundi tozaka na tournage a on a siège nabiso na Believe na Kitambo et puis rediffusion ya pièce nabiso il est chaque vendredi na 21h30 na antenne A. Soko lingo uza na Poto France Amérique place union sozali lingo landa biso chaque vendredi toza na canal 142 chaque vendredi au banda kotala groupe cinématographique Altoni na antenne A boye bando mona biso ba artiste na yo biso ba artiste na bino bando mona biso tout le temps. Rediffusion zali chaque lundi na 11h08 sur antenne A. Ozala Nairobi, ozala wapi, ozana canal 7 na ndako tiaka canal 142. Okomona groupe cinématographique Altoni na rediffusion chaque lundi na 11h08. C'est ça. Mon numéro de téléphone. Numéro de téléphone soko lingi o contacter groupe cinématographique Altoni. Tozaka na numéro kaka moko. 049 40 59 049 40 59 wana kozwa biso yango no cholo bailo komona lobaki wana mutu soka alia ka pondu na ndako mokolo mususu meka nanu o meka tandunda o meka ta bololo ba bilolo o meka ta bilolo yango na zo ba producteur wana omoni ba produit wana bo sala wana mekana no lelo pe bo mekana no na ba groupe mususu lokola ba Altoni oyo e bongo ta la résultat poto moni lelo ba biloko ngwe komika ka botsoko bosibo liaki mbonga mutu bozo sala ka eloko bo sala ka po ele kakaka mezo sala susu eloko ko sala mutu eloko na motema moko te zoka nde mutu na bimisi mbongo na ye mama apesi bino bo salela ye eloko oyo et qu'on se s'appelle à table kende nango wapi place nyonso kokende valeur na bino emonana bozomona c'est ça bon moi ba dédicace na bato nyonso bazotala yo ba merci pe na ba fan nyonso surtout bato nyonso basoutenir rabi en tout cas vraiment bato nyonso basoutenir rabi sono na musika nazana na Kevin Askolelo Askolelo Mwandi na France en tout cas ndeko na ngai bambote belé oyebi masolo to sololaki oyebi yango c'est le président Alimaki Ngando président nabiso Pinto Lukaya président yo oyebi masolo eza ebele na yebi déjà so tindaki déjà président Benoît Mukendi keno nazo koma na Kampala wana to vanda to sala masolo président groupe no yango échanger nango te hein mama leki na ngai azana na France mama ya Jean-Jacques mama Ariette Yuma oyebi mama mwana na kaka yeyo a changer te et pas mama mama Moke na France wana oyebi masolo nyoto zo sala grande sœur yo oyebi groupe na yo kitoko na Kinshasa vraiment
kaka ndenge to solo laka groupe Vandi ma solo carré en tout cas lelo vraiment groupe na Kinshasa vraiment té parmi eux bazako se pesa Kinshasa lelo Congo en tout cas wana vraiment grand frère propre mais aux sous grand frère propre té mo komi bokilo akomi déjà bokilo beau frère na biso pona ebi mwana zobala Sandy azobala wa nakanisi ba les 4 ba boye tout ça okozala invité okozala na kati ya masolo Sandy azobala mobali na eka bana poto kakate po biso makanisi donc elike na biso nso ezaka epa na bino ozo matasi ozo mwa tozo lwa boezaka pona tozo sola kaka po côté mabe côté na biso ezali tolongola yango côté pe mabe ba côté wana ezali mabe wana elongwa po to sala musala pima na ndenga bolingo ke tozo ba congolais tozo sungana Sandy vraiment azobala kala mingi te ako mwana mwana poto azokende Allemagne nazo saluer vraiment Bokilo grand frère propre Bokilo vient à biso vient à Pasteur Faustin Pasteur Faustin en tout cas vraiment félicitations Pasteur Faustin bon Bokilo na ngata pasteur aza pasteur munene na Allemagne aza pasteur vraiment Faustin na biso vraiment en tout cas vraiment au courage vraiment félicitations vraiment ngando vraiment balisi ubosa na costume te pour mokola libali fona la tamakati merci beaucoup le plaisir était pour moi quand Denebisa Abino to petit bama solo kitoko vous avez vraiment aimé nena lobai kaka to komi na suka émission na biso merci na bino nyos bolinga biso mingi je ne te pas la seule bon mona qui je partager mon plateau aujourd'hui avec mon artiste Kande Baloba artiste azana talent tellement belé to ebi depuis tous ba mike to zolanda landa ba on mais le to fandi pe to beti ba masolo avia mystique na leli merci belé na bana poto na bana ngola na bana braza bana kin ba onyo suba ninga biso ba onyo suba landra Congo promo et surtout ba o balinga émission à lisolo ya dada international kitoko wapi na raisi kangi na sima donc balobi mystique masolo zo kitoko mabudi mambo ema bibi yake ya mutu si mutongoze mabudi daga di do daga di quand tu demandes au Luba événement ils ont monné na kata Belgique na maintenant Rema Sabaot avec la sœur Mimi Mavatikou en concert le 13 juin na mener Rema Sabaot qui sera produit par la maison de production de JBC entraînement de frère Julio Jado. Notre frère Julio Jado, c'est un grand producteur où a soutenir Bananzambe Mingi, aux sœurs, frères, aux Bazana Poto Kuna, maison de production Naïza Kuna. Je dis un grand merci à mon frère que j'aime beaucoup, frère Jean-Paul Lushimba, avec son album Jamais, toujours Zelakaka, toujours en attente, tant au monde, toujours vraiment béni, Nabo Sanité, Laetitia Kaboumvou dans la Nabo Sanité, Laetitia Kaboumvou, Nabo Nzambe, toujours, mais non, Mwanza, dans la simplicité. Balobi Odile Zola, il y a Zola Ndonga ou Zola Ndabiso na Neuchâtel. Pourquoi pas Dieu à maître John Dabi, papa na Elsa na kata Neuchâtel, Balobi grand couturier, minor Mwanza dans la simplicité, mais kunku ya sam kunku jupe meya, bino nyos polinganga, bino nyos polanda piso. Un grand merci aussi à Raf Ngindu Mokonzi, merci beaucoup papa. Entre lui et l'argent, il n'y a pas un trait de Kandé dans le bar. Merci et belé aussi na Raïs Kangi qui est derrière la caméra. On se retrouve à la prochaine. Bye. Congo promo, est-ce qu'il y a un fané? Ah, Ralph Ngindu, est-ce qu'il y a un fané? Est-ce qu'il y a un fané? Pierre, avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité où ils en ont dans mon athée. Il faut sentir la caméra. Il y a caméra, il y a image et image. Ralph Ngindu, qui tombe dans la pierre. Congo promo. What a plus, what a boss life. Find out the best African
www.chantal.com.